Ah, bonjour, euh, bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, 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 mbote mingi na bino nyonso tu baya bolinga mama ya nitu. Pesi bino ba mbote, ba ebwe, ma vipi. Moko wazima, est-ce que vous allez bien? Ma famille du cœur. La benga bino ma famille du cœur parce que vous êtes ma deuxième famille. Boni boza bien. Et que ça le choix. Babino mama Eliane tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe abazobatela kimia ezali. Lelo toza mardi le 19. On est le 19 décembre 2023. Ndeka boyebi mama Eliane tunga azanga na mboka Congo eh. Ah, ah. Aloba so oza moto akanda kotala nga te mpo osepela nango na ngai te. Oza moto akanda kotala nga te mpo osepela na ngai te. Voilà. Bino nyonso boyebi ke ngai nazanga na kati ya mboka Congo parce que naza patriote, vrai patriote. Ah. Bosala mameli ya mikolo otyeli biso kaka otya biso baémission te natya bino baémission ndenge nini bomoni bieke ya mikolo yangi na mosala mosusu or mambo mabala kutu bolinga yango toapesi bino conseil eh, boye te eh, boye te bolinga mambo mabala te tochange na mwa kote ti eh, mambo mabala tokose prépare tochange na mpe kote bon wana nga nazolia bato bayokaka motaba ya olingi olia misunya minene misunya nasomaka na mbongo na ngai moko me epesa bato kanda sikoyo lelo naolia thomson koloka naolia thomson boye na ngai ngai c'est bon non po misunya minene epesa kanda yango lelo naolia thomson na nga na ngai ngai na luku fufu na ngai ya manioko kola kolamuka eza habitude te soki nzambe apesi mpe mabomoi sepela po kolala kolamuka eza habitude te soki mpo olamuki opase journée eza na mambo malamu makambo kitoko ekosepelisa nzambe koza kaka na makambo ya kosala baninga bapropagande mabe te kaka bakampagne ya mabe na monoko olingi kaka mokili mei na motu moko c'est pas bon bon appétit na nga moko eh, monga mwanga ya oyo tolobaka du vrai du vécu du quotidien ya mamu tosolola a ah, mambo oyo hmm. moto mosusu alambi na ntongo oda bata mambo ya kitoko na monoko nde sepesa nzambe hmm, hmm, kaka kosala bacampagne ya déstabilisation na bacampagne ya mabe oyebi te alobaki boye oyebi te afingaki yo oyebi ah jusqu'à quand bientôt 2024 nzambe aobatela biso nanu tokoti yango te nanu tokomi yango te hey, eh, bizala motindo ekosuka ti mokolo nini hmm. awa naolia après ale ocapture photo o alie mosuni ya monene natya boko capture mpo lelo yango thomson hmm. capture nao yo moto otanga na oyebi biso fanatique révolté capture le thomson fanatique révolté capture le thomson mpo ere otindela tindela bato oyebiso bango ke non lelo ale thomson lelo ale viande te viande na nsima wana mona ngo moko ah. Mm. Naolia mpo ya mama nga moko ayebisi nga alobi mama nitu nga asepela soki ozolia epesa nga apeti soki ozolia epesa nga apeti mama nitu mm. Mm. Biloko mosusu olia ezalaka simple kaka mais yoka sentiment mm. Hmm. Mama perpétue. Maman yaka non, pardon. Mama perpétue. Yo ngai ngai monga ito problème no. Ena ou simple koti na ngai loteka aubergine, litungulu, poivron. Oninga na mwa poivron ya kali. Nalinga yango goût. Biloko ya simple ezalaka nango bien. Nde mosusu ebonga compliqué te. Nalinga yango kitoko mpenza. Namoki ekoti yango mosuni te. Mais nde ezokitisa fufu. Esika. Eyekisa fumu ye te. Suka. Na moto mosusu na kokalinga nalia boye kala eh? Kala nalia boye. Oyo bamama moto alala lembe biso mwa mama alami ngai ngai. Moto mosusu na kokalinga kaka boye. Kolia ezali bien soki bapesi bonne santé lia na. Eh, donc ngai ngai bokoma otya mpe na aubergine. Ma perpétue. Obitaka kokalinga mwana tungulu boya olamba nini nde toliani nayebi te oyebi lobi naliaki te lobi nazonga fatigue tellement totambolaki. Naliaki te mama, nazalaki fatigue lobi, totambolaki trop lobi, yaki somo. Bato baya te, bapolo afaci ye ata 5 minutes naki na poko totalaki lobi ezalaki somo, babeti so babi ti minuit. Kasi biso na ministre tosusa ya mitambo, tokovote Fatshi, Fatshi Béton na bedekisa bata wo. Biso tosala mitambo na ministre. Ezalaki somo. Lobi totambolaki na tosali 7 site lobi. Kama nani ayaki Kinshasa kosala boye te? Nani? Ngai nani ayaki Kinshasa nasala mosala nde na sembe te, nani Kinshasa kopema ya mbala oyo napemi te. Mama, nayaki campagne. Élection fo ata bango bongo banani badéputé Pepito Kilala kondi. Tikoloba. Adimne. Ah bon? Adimne. Ya solo. Nazala mpena adimne. Basinkiti. Mais kingo eloko erevese kingo. Kingo. Kingo nde ezala boye, adimne mpena, atamboli makasi. Koloba. Babino mpe mutu alala ye kaka na Bumbu, akokaki kozonga te, alala ye kaka kote kuna, abanda mpena kotambola bon. Ata lobi na bimaki ya député mosusu ye mo paa na makolo yokaa baki. Moye te. Élection tour. Biso mpe na député na nga ministre mama Antoinette Sambaka Sambaka Lambai e totamboli e. Amone mone banini ya mama. Wana wana babengi liso ya mokonzi. Wana liso ya mokonzi bo tokenda kosikusela epai ya biso, tobeta masolo tana Kinshasa. Biso baboye nyonso na père petit, père petit toke mpa bamama bahandicapé oyo bato babosana biso. Sikoyo tokende kuna na mama Antoinette Sambaka Lambai mpa bahandicapé kuna mpa tokotaki. Faut mona, il faut mona babi mama biso kaka yo na Fatshi élection oyo. Élection ezala nango mais pardon tout. Élection ezala nango mais oyo élection ya bana mboka te. Ya somo na bovote te, mais barésultat de sepesami. Sepesami kande olobi nani tovote te, mais barésultat déjà. Batika na bapa. Batika na bango, balaka bango atoko Fatshi président, c'est tout. Wana kuta ata mwana ndeza so tuni apesa. Apesa réponse, omoni yango. Batika wa distraction. Ata mwana 2 ans apesa réponse. Mama, lobi soki toyoka yoka bato nyonso Fatshi déjà président sa azwi, botikala bino koloba élection esili. Élection eza batika na wana wana ya badistraction na basala. Barésultat eza epesami nango. Fatshi ou rien, moto akosa te, Fatshi non. Kota bao babandaki mpena kota Fatshi bafandi nie baotala koka nde balamono nde banzoi. Omoni Fatshi asukisi bana Saint Thérèse lobi te. Babi ti minuit. Alobi bayuma wana balekaki avant so tolesa bango so toamba na mboka ka bakinois. Non, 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 élection esalama nango, mais élection oyo. Batika o Fatshi ale mwana mboka. Ape vrai kinois. Moïse na kati ya Egypte, moto abetelaka ye lisolo te koza oza égyptien te. Loba na. Na Moïse ntango abotami, babwaka ye na mai. Mwana Farao moto alokota ye, akoli na palais royal, azalaki kuna ebeke nga na famille royale. Nakende oyebisa Moïse ke yo oza égyptien te? Nayeki nani? Nayebisaka ye. Mystère caché. Moto ayebisa azala te. Oh. Mais mokolo ntango Nzambe ntango Nzambe ayo faire comprendre ye, abandi comprendre que oh baza bandeko na nga baosouffrir. Ntango atelema eza mpe kaka ndenge tokangaki bakangaki bakangaki ye titi asala te sikoyo lelo nazala. Ça fait dire. Toute autorité vient de Dieu. Mm. Contredire yango te, eza langage ya Nzambe. Eza langage ya Nzambe. Oyebi ke président soki inaugure nini mama ye molelo, ah nakoki te. Lobi nazalaki, lobi nazalaki 22 heures. Ata ye moko mpe na ya deja bazotambola. Président akondi ma demise kaka na mopanzi kaka boye na mwa molangi ya mai. Tika madenise afanda, pardon. Lobi vote ya petit ngai oke bozenga nini nakwanga moto angalema alikuwa na mwana minza oke vote na Ngalema. Betela baka mabwele na nango ete bimei nango. Baoyo baotala mosika, bao baata na mosika, bapesa bainformation ya lokuta, bayebi na bama mokambo eza na terrain te. Non, baélection esalama nango, mais oyo oyo suka suka na élection. Ngai ngai mpe na fufu ekitaka q q e ngai ngai ezokitaka boye na fufu pe petit mosala yango mpe ekonde. Eh. Ah, voilà, wana nyonso na kati ya ndako. Lobi élection, tokoki vote par Fatshi Béton. Lobi eza nde likambo pesi mbwa mbwa boyi, lobi mbwa oboya. Lobi soki Nzambe apesa makasi, ntongo nobima ntongo. Acontredire mayele bato ya moto alakisi bango, alakisi biso ke ye nde aleki biso na mayele. Nzambe tatako. Kaki na Nzambe na ye moto ekoka. Ekokani te yaya. Biso tona ntango élection ya liboso tobeta biso tosutuka bongo. Ezalaka bongo. Nzambe aza David bato na kati ya zamba eti amemaka ya 20 na kiti ya bokonzi, roi oyo banzambe ye te. Eza mpe ka ndenge batika na bango. Fatshi asala mosala oka aza mwana mboka, mbongo na biso etourne ka awa, etourne ka awa. Bomengo ezalaka na kati ya Kongo wana. Tovote étranger etoni okoma lisusu te wana, tokufa. Tokufi, tokufi. Bosala erreur te, mais erreur mpe eza nango te. Le peuple d'abord. Le peuple d'abord, erreur mpe eza te. Batika UDPS ya mosala ebundeli biso mpe mingi. Ah, papa Titi abunda 37 ya gt. Papa, pardon, papa nakufa nako motema pasi moko. Moto abundela mpo akɔta ntina boloko. Omoni ata ministre na nga na travaille na ye, mama Antoinette, akɔta boloko, membre ya UDPS, lelo aza place wana, akɔta boloko. Bongo bino bato mosusu aza kpakpakpakpakpakpa, obundela Kongo te, okɔta boloko te mpo na parti. Akɔta boloko ya mama Antoinette Samba. Kaluka lelo ezima canal banake oke Kaluka onyata mai. Eh, nakenda na Kaluka lobi. Amonaki yango. Mona prince wana okotemi na prince ayo abenga Kaluka, Kaluka, bazwi mutuka bakatisi. Oui, naki na Kaluka lobi. Kaluka ezali quartier moko bato batia Kate. Nayebi kuta so tokobenga ngo ndeni, quartier moko ebwakama. Nga zoka Kaluka koyaka bandoka mabele mabele. Nzoka rien. Grâce ya Titi. Ah. Kala wana ezala te. Tika Francesca mosala okazali mwana mboka, toputanaka biso na biso bana mboka. Toputanaka biso na biso yaya. Toputanaka biso na biso bana mboka po Fatshi aza mo alinga te. Ya Fatshi ya motema malamu hein. Fatshi na aboma moto te, akotikala mpe koboma te. Ouais, ouais. Eh. Nalia ngai ngai na nga na Thomson ekimia ya motema. Mama ngai biso nga mama elia biso kolie pesa nga apeti mama. Mama yango na olia Thomson kaka na ngai ngai me na kimia na motema. Thomson ngai ngai père petit eh balobi na ngai na ye monene yo moni depuis nayaki na situation na ye monene eh, ngai na otambola ebele bongo babio hein eh yango esika monene hein balobi na ye monene hein père petit nakendaki kaluka lobi. Monitor. Ezali kitoko. Biso na Congo to se préparer. Bino mpe kuna na France bo voter, na Belgique bo partout mpe bo voter. Mais nga na voter wapi? Na Kisasa. Nango ya bakoko nga na votele awa. Nayaki mosala, mosala na nga nasali. Nde mo bomoni yango na miso. Voilà. Tozala kaka lisu likolo ya lisu. Lisu likolo ya lisu. Na kimia na motema, olie ngai ngai na yo. Na mwa Thomson, kimia. Bible moko elobi ya malamu ndako ezanga mosuni mpe ezala na kimia. Ke tala ndako monene, tala misuni me kimia eza te. Bitumba chaque jour, okanga chaque jour. Mwasi alali ata na gauche, mobali alali ata na droite. Wana bolingo, wana bolingo te, wana eza calvaire. Allez, tosuki wana. On se dit à tout à l'heure, hein. À tout à l'heure. Mama biso ebisengaki mama nti soki ozolia nayoka mposa kolia ngai oyo nalia nalia mpe kitoko ngai ngai batie eloko te na thomson bakalinga ekauka na mopanzi mais kwa naza na kimia ya motema nalie kitoko ekiti mpe kitoko. Voilà, que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubeshine bana betu bonso bokamata ba bisous. Lobi bobosana te. Demain c'est le 20 décembre, bobosana te, bobosana te. Biso nyonso lobi vote. Biso tout tokende kovote. Toza na kati ya démocratie. To vote, kovanda kaka te, ona vote na nga te te. Voix na yo eza nécessaire. Kende kende kovote. Eya maponami, eya makambo ya mboka, eya makambo ya miziki te. Eza makambo ya libala te, eza makambo ya mboka Congo. Eya makambo ya mboka. Voilà. À bon attendeur. Bonne journée. Bye bye.